Ezali ngai Alain Bolenge, combattant ya Fatshi Beton ya Nguba ya ville ya Kinshasa. Alain Bolenge, nazalaki candidat député provincial dans la commune de Kasavubu na compte ya Fatshi Beton ya Cash. Alain Bolenge, nazali défenseur ya bana Kasavubu. Alain Bolenge, nazali défenseur ya Fatshi Beton na Kasavubu mpe na ville ya Kinshasa. So botali nsima na ngai, bozomona batôles. Toza na terrain Kamaniola. Terrain oyo ya Kamaniola ezali esika papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba, héros national, abetaka discours na ye historique oyo ememi biso lelo na démocratie. Soki bato batie batôles awa, soki bazorespecte image ya papa Etienne Tshisekedi, bakoki kotia batôles awa te. Balobi gouverneur Gentiny Ngobila ya ville ya Kisasa, ye moto atie batôles awa. Soki alingi atonga nini, bato mosusu bayebisa ngai, babisi nini, français. Aza mundele. Aza mundele, c'est-à-dire mundele aye kotonga na mabele oyo papa Etienne Tshisekedi abetaka discours historique. C'est-à-dire bato batie batôles oyo ezali bato bazobundisa image ya papa Etienne Tshisekedi. Nasengi na mama Marthe, mama na biso, mama ya Congo mobimba, mama Marthe, c'est-à-dire moto atongi awa azoétouffe histoire ya papa Etienne Tshisekedi. Bacombattant nyonso, baconseil nyonso ya chef de l'État, boya mokana pongi boye de Fatshi Beton. E bana ya Kasavubu na Bakinois balobi na nga: "Alain Bolenge, yebisa mokonzi ya mboka, soki gouverneur Gentiny Ngobila atongi bandako awa, soki mundele, soki ekozala mondele, soki nani, bana Kasavubu balobi tokosoutenir Fatshi Beton te, parce que ezali koétouffe image ya papa Etienne Tshisekedi." Lelo na Kisasa espace vert eza te. Président Fatshi Beton azali Kinois, ayebi ke Bakinois babetaka bale awa. E Bakinois yango baza Bakinois basoutenaki Fatshi Beton. C'est-à-dire bato bazotonga, batie batôles oyo, bazobundisa image ya Fatshi Beton na ville ya Kisasa, bazobundisa électoral ya président Félix Tshisekedi na ville ya Kisasa. Fatshi Beton, Fatshi Beton, beta mesa. Biso, ngai nazali combattant na yo. Oyo nazoloba eza ya solo, euti na base. Bana Kasavu bazolela, balobi soki gouverneur Gentiny Ngobila atongi, batie babiloko ya mindele awa, soki banini, bana Kasavu balobi bakosoutenir Fatshi Beton na 2023 te. Babi naloba, ngai nazali combattant na yo, nazoba makambo euti na base mpo na yebisa yo. Fatshi, Fatshi Beton, beta mesa, Fatshi Beton.